Mais le lingue na petit marché central, ils ont noté. Donc on m'a dit béton lobby que papa makambo ya salita na zandu na maye. Papa yemoko commandant suprême parce que boye ba que Hassan a signé déjà contrat na ye pour être à son deuxième contrat na gouverneur pour être batongo marché mbongo ya marché central Zoukande et pour être na batkesi ya Hassan. Donc mon président Félix Ayebise papa makambo wana na maye. Papa awa Hassan a quelque porter plainte. Alobi que contrat wa tu signé qui ezaki pendant 25 ans. Papa wana kende wala na kabila na kimbuta. Wana makambo wana talifachi te. Papa ba contrat nyonso Joseph Kabila signé na ba pays belé plusieurs pays. Le moni fachi ko ya na mandat azana deux big bleu na big rouge. Fachi azui abare ngwanda. Papa na zo bisa bino ke Idriss Déby, bon mon qui a envoyé spécial na yao. Et pourquoi? Parce que Kabila Sinaki ba contrat a personne qui a teki déjà pas mal na biso. Ne au moni président Félix alobi que avant ngai na continuer na akowoyo. Et ça d'abord bo futa ngai mbongo. Bo futa ngai bon. Il de peste viva. Ah na ko ebisa biso ke makambo eza ko yi. À bientôt. Il ont le camp Mukamatanda. Papa, Batouana Bazaba Miyi. Awa, Nazoa Bissabino, ce que mon taillé, c'est que Kamera Batikaye. Nous t'en avons documenté. Papa, Boabi que Kamera Sali Maman a détourné mon ambo canabiso. Aïba qui m'ont révélé, Misso Lebele, Nambo canabiso. Assumé par ma part, mon Babylon Kobele. Mais pourquoi les lots Kamera a commis le Kakeo, Aza innocent? Papa, on considère ça. Papa, pouvoir oui, tu côté quand on était, tu me connais Jésus-Christ à quoi? Wana makamba pouvoir na maye. Papa, Fati azamutu mukwa. Fati azamutu mukwa. Bien azo ebisa bino que politique est comme elle est. Papa, bako tout non coup. Vous le père tout nima. Papa, azo ebisa bino que ici il y a pas américain. Nani na wakatanga parce déjà ici nango bazo bana déjà lancement officiel. Papa yo makambo ya bakop na maye yebe nazo bisabino ici ya Volvo à bientôt lancement officiel bazo lancer ngo papa makambo ya bakop na yo na maye yebe papa yo bete la fois maboko na yebisabino gouvernement Nabiso, Bautuko sanctionné société Orange. Bakouti Mbong Webele or Banda Orange à Kota. On fout à Grimpo y a l'état. Là au moins, Bautuko sanctionné Bango. Pourquoi? Parce que Bafutaka impôt y a l'état. Mais au moins, Fati Beton, va sanctionner Bangwanda. Yebe, papa. Thomas Blair, à bientôt, na Kinshasa. Yebe, à lobby sur le plan économique. Yebe, à Soyanda. À Soyanda. Yana Yangola Sabine Kemboko et Bozomon. Plusieurs pays à monde, pays puissants à monde. Na EDC. Papa, Yebe, papa, là pour Yebe Sabiso Keboye Bake. Mboko Wayo, ils ont beaucoup Fati Beton. Fati Beton, à Zaman Nambo. Dans Wazaraki, notre gouvernorat, à Kwamakuna, à Ebisu gouverneur Malam, à Ebise Papa, n'a pas Ebisayo, Makamba contrat ou à Naebi Angote. Naebi Angote, Papa n'a pas Ebisabino que Bato Bozo Mona et Kabila Wana. Bakokangamanda. Vous voyez que tant Bozo Mona, deuxième vice-président, il y a ces pays congolais. Nous sommes des grâce à la diplomatie à Mokozambo. Papa, tu as la diplomatie à Makassi. Nous avons dit papa, à saluer mon bébé, qui a salué voyage, déplacement. Pour son voyage, Zongi, Mbalamoko a pesté instruction à Bakagina Nyoso.
abetisi te précisément na Congo nde ayebisi bango ke papa makambo ya kote lisusu politique na prise abu ya asispanda biloko wana eza mpona nini parce que mikolo oyo ambongo na mbo longola kana azotikala nani mbongo papa yo ambongo richesse na yo monene eza motema mabe richesse na yo eza motema national mpona koinvestir bango nde mokolo wana biso nyonso tokomemana inde na assemblée nationale yango wana lelo si tout va bien na pokwa ozoyoka na RTNC flash gouvernement d'union sacrée na terrain de PS viva chers combattants tangu gouvernement d'union sacrée wana ezobima yo betaka deja mololo sepelaka deja soki saja kobaluka na mabele balukana parce que gouvernement oyo eyeli biso nde social chers combattants bukanga lonzo egangaka te sa nini elangi tozoteke kolo masango 300 francs kala te parce que lobi bukanga lonzo balobi cette fois-ci mosala esalemi kitoko na bukanga lonzo masango ebotiange antesante moni bana na biso banda kosimila biso bameli mpe basali mosala bakulula nyonso tokangisaki bango bakesalela biso masango mpe ekoli mpo tolia totonda yango tozoya biso tumbolaka deja avant mpe mpaka wese topesa fifa balobi masango ezoya epele ya bukanga lonzo 1500 kilo ezoya deja premier lot masango wana bakotiango na société oyo tobanda kobenga bwamanda nde esika bakotia yango kuna nde bakobanda kolivre yango masango eyebe ebele Congo central lisusu masango eboti ante andesordre bazotinda yango awa wana nyonso baevre ya union sacré nazo biso bokosutuka changement ezokota na mboka oyo ya brusquement do bocomprendre te makambo ezochange kaka se kochange bajaponais parce que bango nde bazoya mpona komakadamise kisasa mobimba bakotiela biso baprincipa partout babalabala nyonso kotiango goudron mosala bajaponais basia kosala yango wana balobi ava tokita tozosala nanu peuple congolais kado badébloke 3 millions de dollars bazosombela yango kaka baloso pour ke basala yango don na république démocratique du Congo union sacrée nazoyebisa bino faci oyo nazoyebisa bino bokoyamba ye président faci aza na succès na monde aza na succès na afrique sikoyo azozwa mpe succès na mboka na ye bato nyonso banda koloba n'importe quoi bazokanga monoko topase fifa nazoyebisa yo bongisaka deja libumu oyo bajaponais bazotinda loso ebele masango mpe koto ya désordre sikoyo yo moto banda kobomba dollar yaya nayebisi yo mawa bakoyokela yo mawa na dollar wana botiela biso tozomérite yango parce que lelo peuple congolais bazocomprendre siko valeur ya mosala oyo biso tosalaka eza boye te parce que biso tobandaki kobunda mpo na intérêt général tout peuple congolais a se retrouvé nde mosala tobandaki kosala lelo oyo nazoyebisa bino à travers basacrifice oyo biso idps tosalaki peuple congolais tout entier tokose retrouvé ngobila ye wana ti o ngai ngobila yanke oyina boye atondisa nzandu mobimba matiti me banda vendredi namoni ye moko nye na ye asumbaki ye moko aye kolonga ayayayaya eske biso bato tindi ye alongola eske tobeti ye mbata mpo alongolango ye moko abangi
sakana. C'est pas ce FIFA. Yangwana cher combattant. Awa. Ndenge kisalo ebandi. Boye bakake justice pe aosa musalana. Aye. Parce que Bible et lobby dans Proverbe 34 verset 14. La justice élève une nation. Tout ça va partout, tout ça peut pas passer partout. Il y a la Bible qui toque. Na yangwana cher combattant. Awa bango bakende ko bomba man assemblée nationale. Bakende ko bomba man sénat. Balata ba humilité pour que bayeba ko landela bango te. Mais awa basamba kate basanini basambwe. Le système ezakaka. Oza na problème na justice. Lokola si tozi majorité na biso. Soki babengi na justice, les kapuna na palais du peuple. Balongole ba humilité. Oleki na justice. Poko longola bango ba humilité comme eloko pamba. Toza na majorité. Bango ba créaki biloko wana parce que ndenge basala ki mwa magui, bazwaki majorité ya lukuta. Siko awa siko tozi majorité ya peuple ko. Congolais. Tobengi yango majorité ya nyosa sacré. Bako samwa. Yango wana zo yebiso ba dossier zo fongoma kili. Na niveau international pe betela Fachi Beton maboko. Fachi Beton apaisé. Lelo na CPI. Tozi un Congolais. Premier vice-président ya CPI Cour pénale internationale. Mais bato basambwe. Beton. Siko yo muto salaki ba crime na Congo. Yo muto onyokola ki ba Congolais. Tala. Mbalawe osambwe. Yango moni Joseph Kabila bisika zama kolenga. Ekolenga. Parce que ko sala jamais sauvé. Yango na lelo lundi. Tozali na installation ya bureau ya CPI. Lelo nde bako installer nouveau bureau ya CPI. Oyo ndeko na biso akomi premier vice-président ya Cour pénale internationale. Lelo nde baza ko installer bango. Ya kisal meba. Lelo rentrée parlementaire. Tolobango. Lelo procès ya Rossi Mukendi combattant na biso oyo babomaki epai ya major Karim lelo nde bazokata parce que baproposaki déjà 20 ans de prison. Ezaka makambo ya ba 20 ans. Lelo nde bazokata procès wana. Yango toyebisi biso Caleb Moutom, c'est depuis jeudi passé. Bayeba qui n'a pas lancé avis de recherche pour naïe. Parce que tu as une invitation à Tchaki Keti. Si tu as un mandat de mener, Caleb Moutom, tout la mousse, ça. Dès que tu as avis de recherche, va nous cailler. Je dois attendre avis de recherche. Caleb Moutom na butu nango nyamu tina oye wow tango akomi kuna ona ye nakuta na mokonzi ngamona s'expliquer papa Fachi Beton alobi na koyamba kuluna wana te wayakota awa esate botindele pa papa kitenge Yesu akende kosolola kuna nde batindie epa ya papa kitenge Yesu. Papa kitenge Yesu atalie akitile mwa lunette atalie ti na suka nango père ayebisi ye Caleb na conseil oyo nga mpenza nakopesa yo te. Mais balobaka maloba ya mokolo elumbaka solo, monoko ya mokolo elumbaka solo, me epesaka conseil kitoko. Nayebisi yo oya yo mwa chance nakopesa yo. Zwa kaka courage. Moi du courage olongo nango pale na yo komeli awa. Bota kaka courage wana kende inde tina justice. Wow. Kende komitika yo moko. Kale fatala vie.
tindanga kuna na justice esi bakata ba 20 ans nandeke esu kuna amoni papa kitengele ezofomu bamotango baluki tula musiasa ya sasa yango ati toloba bokale bazomonana te mais samedi mwana na ye aleki na média alobi ke papa na biso depuis jeudi azomonana te alors tozobenga ye telefone ezoleka mais mutu azoyamba mutu mosusu yango tozocomprendre te donc mutu wana ayebi te soki Joseph Kabila mutu azoyambe esoki ndenge nini mais mpo na ngai namoni eza bateatre oyo Kaleva azosala na yango bateatre wana ekosila sukasuka tokozwa ye parce que Daniel Masaro akimaka ntina kenge mais asutukaka kuna na niveau ya kenge bakamataka ye te basala nini bakamati ye donc Masaro aza na esika okima biso te tokokanga ye yango wana cher combattant nazokende na koshite na koyebisa biso eloko oyo boyebi ke touti kozwa vaccin oyo Afrique du Sud aboyaki yango Afrique du Sud aboyaki vaccin wana soki AstraZeneca parce que eza na befe ya mabe mais Etienne Longondo akei akamati vaccin wana aye na yango mpo bapesa bakongolais aleki na top Congo Christian Lusakweno atuni ye vaccin wana sikoyo yo mutu akobanda kozwa ou bien chef de l'état mutu akobanda kozwa faut comprendre que ça copie na bango il peut se vivre Etienne Longondo abi te ngai na kozwa le chef de l'état soki akozwa to akozwa te wana etali ye me ngai nde nakobanda kozwa alingaki tobanda ngo lelo lendi mais Dieu est bon basekret ya vaccin wana ekobima bien avant na Italie soki na France soki 7 pays baremarke vaccin wana ezoboma bato do soki babeti yango après quelque temps do soki babeti yango neutraliser corona nyonso mais après quelque temps eye koprovoke crise cardiaque odaye sikoyo eloko ndenge wana bolingaki boya komeka nango mpe ya faci beto biso topede mokonzi na biso bandoki minene yango moni papa na biso oyo église onani mukuna alobaki boye vaccin wana boye na yango bokende bomeka ngo nanu mpa badepute na biso na assemblée nationale soki bomeki badepute nyonso tomoni ke badepute badaye tokolobaka gloire ade bakufeli mboka viva yaya bato bazala bakomplot ya mabe mpo na mboka oyo donc heureusement Faci Beton akei kokolabore na États-Unis d'Amérique po azali super puissance ya monde soki te nayebisi yo mboka oyo nde balingaki baboma biso nyonso tosila na biso mais États-Unis azotelemela bango parce que makambo élection bauti kotia pression oyo bato babandi mpe baeuropéen mais États-Unis alobi alandi idée na biso ya recensement abi élection fota bandango na recensement États-Unis alobi azosoutenir RDC mpona makambo etali recensement aleboganga lisusu bango nyonso monoko bakangi topesa viva yango cher combattant baprojet nyonso mabe bazalaki nango mpo na mboka oyo na maye awa sikoyo ekomi moma peuple congolais asepela na yango wana gouvernement ezobima ebele bayaki na kati ya union sacré lisusu bayelaki na profit mais ntango gouvernement ezobima awa ebele bazosala tula musiasa ya sasa yango oyoki na ngambo ya PPRD lokola bayebi bato na bango bazalaka baopportuniste nalandi bango balobi ke tozozela bango
ntango gouvernement ezobima toyebi ke ebele bakokima na bango mopanzi wana bakozonga kotoli yango oyo nyonso akoki te union sacré yebake aza moyibi tokotikala na bavrai congolais bavrai fils du pays oyo baza na susi ya mboka nde bango tokotikala na bango yango gouvernement yango lelo si tout va bien RTNC azobwakela biso gouvernement ntango azobwaka yango biso tokoakompagne bango na palais du peuple pour que bakende koinvestir bango yango wana mpona kita na makambo ya misala natiki nanu moso ya UDPS vivant UDPS vivant nazosenga na kombata nyonso oyo aza awa ya parlement oyo komba yango oyo yakozala na karte ya parlement oyo ntango tozoloba bato nyonso bazoyoka makambo oyo banda kolanda ngai na nsima o président o ngai naza kombata na yo o président ngai naza boye parce que président José apesi biso instruction alobi ke boidentifie bakombata bazala deja na bakarte na bango ntango tozobeta sete gouvernement ezobima président José aza na ministère ya finance junior mata boyeba ke bazoelire ye titulaire ntango akozala kuna akozala na accès ya konomi akozala bakombata ebele ndenge yango tozoloba bien ke za na kati ya parlement ntango tozoloba yo ozomona ke tozosala baje papa tobanda koya awa na ntongo vers même 6 heures parce que kopermettre ressource tokotisa parlement na ba 8 heures te tobanda vers même 6 heures 7 heures donc na 8 heures tokeye déjà boulot parce que kala mingi te tozobanda déjà mosala nde nazo insiste makasi te yo oza na carte te secrétaire aza nsima wana le kaka moke bosolola ye bosilana UDPS viva UDPS viva mpona bato oyo baye nsima kokanga lonzu bauti koproduire 6 000 tonnes de maïs tobetere chef de l'état makasi parce que boyeba ke eloko wana nde sosala peuple congolais parce que bololaki mingi o tozolia te papa mokonzi ya mboka ntango azalaki na kati ya nsela ayebisi bango ke alobaki na biso naza deja na clé ya social ya peuple boyeba ke a bientôt social na balabala parce que souci ya mokonzi ya mboka eza peuple congolais balia nde andezo papa nazoyebisa eloko ya motuya sambela mpona fatimbe bitumba nano esili te bajaloux baza ebe baprésident moko ya bapays frontalier na biso bavoisin baza na jalousie contre Fatimbe basali ba 80 ans 70 ans 60 ans voire même 40 ans mais Fatimbe aye azosala succès comment aye akomi président ya Union africaine comment aye akomi déjà kala mingi ta azosiéger na conseil de sécurité nde omoni motema mabe eleki na baprésident ebele oyo baumele na kati ya pouvoir nde na yango nazoyebisa bino ke mboka na biso ekozala développé bato ebele bakoya au monde entier bakokitana na Congo papa nazoyebisa bino ke mokonzi ya mboka ntango atuni bango ke boye nanga bavrai pêcheur bakoki kobimisa bapêcheur ya bacravate na baveste mokonzi ya mboka alobi atali ya papa nga nayebeli bapêcheur na makambo ya coupe na basengle na tolipole na basinga na ba ayebi ke baza bango te zuka nde bazalaki deja na mpo bakosa mokonzi ya mboka bayebisa ke papa makambo mpo wana toyebi yango te papa nazoyebisa bino ke mokonzi ya mboka aza pili kinois yo ozomona ke Fachi ayebi bato te Fachi ayebi bato nyonso na mboka na biso nde omoni mokonzi ya mboka ayebisi bango ke nayeki susi na bino nakoyebisa bino ke mpona bato baye nsima